Alexis Tambwe Mwamba a quoi na Sénat lelo va installer bureau d'âge entre-temps IGF va payer 5 jours pour justifier 54 millions de dollars. Et c'est Niliboye va payer que classe écoson à sous les 7 négés qui prévu entre-temps couvre-feu et allez continuer to yebite ceux qui te resuka wapi na bana o na bandaku. Côté à sport Cameroun à Longwe allié 4-0 lobby face à Maroc na Chan Lizuin Zege Chakuko Sekate lobby Cameroun balela qui basali des ordres dans stade de roi batteur des ring yango ba titre to ko développer na édition alelo merci na ndenge bozali ebele ya ko continuer kolanda édition na bino ya magazine KLB News ndenge to lobby chaîne ya liboso oyo to sali bino na Kinshasa oyo ko banda ko pesa ba information en continu nyonso ezakoleka na lingala. Convoqué la secrétaire générale ya Sénat plénière et Salami Mokolo Alelo et Sikanini bureau d'âge et Zali installé pour conduire débat pe ko ba ko traiter motion oyo ba beti Tambwe Mwamba président ya Sénat oyo azali lisusu na droit ya ko diriger plénière te conformément ya mibeko na bango bolanda reportage ya Nathan Siata. Plénière ya jeudi oyo na Sénat ezalaki sans embûche. Contrairement à Babti Diakala, ezalaki Alexis Mwamba tende mutu a président ki yango mais secrétaire général ya chambre oyo. Pona ko installer bureau ya sika oyo bazali ko benga bureau d'âge puisque Tambwe Mwamba na plusieurs membres ya bureau na ye bazali viser na pétition moko pona déchéance na bango. Bureau d'âge ya haute chambre ya parlement ezali dirigé actuellement na Léon Mambeleo ou azali le plus âgé ya ba sénateur nyonso. Akozala accompagné na le plus jeune sénateur kombo na ye Victorine Bakwamoyo na Rigen Ilunga Bakonga. Sans perdre bataille ebele bureau d'âge ya Sénat a convoqué déjà ba honorable sénateur na plénière moko mokolo ya vendredi oyo 5 février 2021 oyo ekozala kaka na but moko examen ya ba pétition initiée contre ba membre ya bureau ya Tambwe Mwamba. 64 sénateurs 608 basistaki na séance ya mokolo ya lelo Alexis Tambwe Mwamba na quelques sénateurs ya FCC baboyeki na bango kokota na plénière ya lelo mais yango te e empêchaki ke déroulement ya ba activité pe quorum ezala atteint kutu ezala pe dépassé. Fin ya Tambwe Mwamba est commis proche selon ba signaux oyo déjà ezali na vers Kinshasa et l'équipe partout. IGF Basengi Tambwe Mwamba président ya Sénat a justifié mbongo oyo asalelaki pona ko gérer ba session ya 2019 na 2020 bolanda ba détail na reportage oyo. Inspection générale des finances a payé à Alexis Tambwe Mwamba délai à 5 jours pour justifier 54 millions de dollars oyo ba pesa ki bango na Sénat pour l'année 2019 et 2020. Selon Gilles Alingete Kei, inspecteur général chef des services, mbongo wana ezalaki pour la disposition ya chambre haute ya parlement pour la période ya janvier 2019 et 2020. Pe a prévenant qui na honorable Kester adjoint, trésorier ya Sénat, pe comptable public principal que selon code 0693 babengami pour na ko fournir ba justification sur utilisation ya mbongo wana conformément na ba disposition légale pe réglementaire. Basé le délai à 5 jours pour la commission la bango réponse par écrit. Ce qui balaki si délai, observation ou basali et cause la considérer pour la libella. Par ailleurs, chef de service inspection générale de finances a précisé que séance contradictoire et signalée à la organisée pour la côté la observation et inspection générale de finances peut ba réponse ya Tambwe Mwamba. Menacé na mention ya déchéance et qui 61 signatures ya ba sénateur président du Sénat Alexis Tambwe Mwamba azali sous visé la justice congolais. Réellement procureur général ya cour de cassation Victor Mumba Mukomo a commis qui bureau ya Sénat pour la solliciter autorisation ya institution na charge ya Tambwe Mwamba pour na détournement ya mbongo ya mboka.
Bafé ya muke o eza exposé eza capable ya constituer infraction ya détournement ya mbongo ya mboka pe kozala puni. Selon article 145 ya code pénal livre D ndenge ba modifiaki na mikolo oyo. Entre-temps, bureau ya chambre haute ya parlement ya République démocratique du Congo à travers un communiqué moko a rejeté qui demande ya procureur général président ya cour de cassation. Tozo senga kaka na bakonzi ya mboka bayeba na kolandela malamu pe kotia maboko na ba oyo nyonso bazo yiba pe kozwa mbongo ya mboka. Kinshasa eleki partout. Et salemaki pe elekaki ndenge ezalaki prévu vote pe installation ya bureau définitif oyo et kokumbama désormais na Christophe Mbosso Kodi Akwanga comme vice-président Jean-Marc Kabound Akabound et les kanaki ndenge nini déroulement ya plénière ya lobby bolanda ba détail na reportage ya Nathan Siata. Bureau définitif ya Assemblée nationale ya République démocratique du Congo ezalaki élu pe installé mokolo ya lobby mercredi 3 février 2021 au cours ya plénière où ezalaki organisé na salle de congrès ya Palais du Peuple. Ezali chapeauté na honorable Christophe Mbosso Nkodi Mpwanga bureau oyo e succédé na équipe ya Janine Mabunda oyo ezalaki destitué na décembre ya année euti ko sila. Composition ya nouveau bureau ezali ko se présenter boye. Honorable Christophe Mbosso Nkodi Mpwanga comme président, honorable Jean-Marc Kabound comme premier vice-président, honorable Vital Baniwesize Oyo Azali deuxième vice-président, honorable Lembi Liboula rapporteur, honorable Colette Chomba comme rapporteur adjoint, honorable Angèle Tabou comme questeur, et honorable Jean-Pierre Kanefou comme questeur adjoint. Na locution na ye, le tout nouveau président ya bureau définitif ya chambre basse ya parlement a rassuré que équipe na ye et que ça là-bas effort et belé pour nous produire travail moko ya qualité et puis et que ça la kaka na but moko ya ko rencontrer ba tante ya population congolaise. Christophe Mbosso Nkodi Mpwanga a indiqué que parmi les priorités na bango Assemblée nationale a procédé na investiture ya gouvernement ya sika ya union sacrée de la nation oyo ezali initié na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lors ya session ordinaire ya mois de mars. Tokokanisa que bureau définitif oyo et répondre na batante ya population oyo jusque là bazali ko souffrir nanu po bureau oyo eutaki koleka ezalaki ko freiner bon fonctionnement ya ba institution ya république tokanisa ke bureau oyo ekeya ko soulager population oyo baleli mingi depuis mandat ya président de la république et bandaki Kinshasa eleki partout. To annonçaki bino na ba édition ya KDB News que esengelaki kelasi ezonga les 7 faut bon pambate balobi que classe ekozonga nanu te suite ya pandémie bana oyo bafandeli biso na bandaku toyembi te soki bakozala mayele toyembi te soki ane yango ekozala blanche bolanda ba détail na reportage oyo. C'était prévu classe ezonga le 8 février oyo pona ba école primaire et secondaire. Kasi ekomi lisusu reporté na date ultérieure. Ndenge ministre ya EPST Willy Bakonga a annoncé que mercredi oyo 3 février 2021 pe asengi na ba parents na ba élèves bazala calme. Non, la décision de la reprise de cours n'est pas uniquement l'apanage du ministère de l'EPST. Décision ya reprise ya bakour etalika ka ministère ya EPST kasi ba expert ya ministère ya EPST ba travailler sur ba calendrier belé pour na ko supposer ba différentes dates ya reprise ya bakour. Ba proposition nyonso wana ezana no examiner na niveau ya ministère na niveau ya gouvernement pe comité multisectoriel de lutte contre la COVID-19. Ce qui situation et permettre bango président de la République a décidé pe date et qu'on la communiquer officiellement. Na saisir opportunité oyo pour na ko senga kimiana tranquillité ya ba enseignants, ba élèves, ba parents, pe ba partenaires éducatifs. Et cette situation inédite oyo toujours traversé mais toko sala nyonso pour na ko sauver éducation ya bana na biso. C'est une situation inédite que nous sommes en train de traverser, une situation difficile
mais nous mettons toutes les batteries en marche pour sauver l'éducation de nos enfants. Magazine KNB kitaki pe na terrain pona koyoka réaction ya population na ndenge ba poussi rentrée scolaire. Bakonzi ya mboka basala tu bazongisa bana na classe. Maladi maladi tokokolo ba maladi mais eza na mboka betozo mona ngoti. Maladi eyaka ikenda kapeti. Lokolo ese monani ese keiti. Biso tozo sambela kaka nzambe kaka. Alors moi pour moi je suggère que alongola la disposition wana pona ngai en tant que Congolais, en tant que pays moi là je suggère que alongola atika bana batanga normalement azaka ba mesure moko oyo ça que ba distance sociale ceux qui bana ba otanga ba cache ne ceux qui bana ba mais on avait le bana que bana bazala on monte ils ont détruit seulement la disso parce que tant ba aussi ça la formation bien té ba ozo ba cours bien té et puis to ba to former banani parce que bango ne baza ba lobby bango ne bazala ko ba encadrer ya mboka oyo to éviter ba côté na ba konzi batala si réellement et que malade des abazo ba précaution mora bien pour bana bazonga ba ku bazana pour ça baza mieux formé le ko la bango ba konzi ba la former na tango ya kala eza que oui pandémie et maladie ezelo ko komeli biso risque mais ko empêcher bana ba kende classe eza partout même les autres déranger biso to éviter bana ba na classe ba sauter la classe est-ce que programme ngo eza neni donc to éviter so to tanga vers année blanche to éviter et puis c'est ka ba konzi temps baye baneni basala calendrier mo eza équitable pour bana baye baza bazonga na ba pour na bango pour opimela la moto éducation eza le rôle aux oboma toute une génération. En tout cas je suis très déçu na vraiment déçu na déclaration là eza déclaration tando zela vraiment té la part ministre c'est vrai malade des alliés mais moi je pense que ba moyen ya koluka pour combattre un milieu scolaire et zalaki moyen de combattre un milieu scolaire et zalaki et puis on avait de la place pour la base de la classe tous on va précaution de ça la base geste barrière et puis là bas continuer classe puisque l'année passée déjà batanga qui pas comme tel année où bon quand même batanga de manière que avenir est un peu assuré voilà. Tokosenga kaka na bakonzi oyo bazotala makambo ya rentrée scolaire basala ba mécanisme nyonso oyo ekoki ko permettre pour classe ezonga ndenge bana bazovanda tangu mulai boye na bandaku eza malamu penza te pour classe nde eza avenir ya lobi Kinshasa eleki partout. Dernière journée, il y a président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton na Égypte a visité Kibongo ba mémorial ndenge na ndenge boyebi ke histoire ya pharaon ezalaka nde kuna atambolaki na équipe na ye quelques détails ya suite ya voyage à président de la République na Égypte na reportage à Nathan Siata. Tout est bien qui finit bien. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a clôturé en beauté visite naye il y a 72 heures na Égypte avant azwa vol naye pour na Kinshasa. Chef de l'État a salaki visite. Il y a construction ya ville ya Sika na Caire na Kombo ya Cairo pour na kotala expérience pe capacité ya architecte ya société Oyo Bakoya Kalate na Kinshasa pour na kotonga nouvelle ville Oyo bazali kobenga Kin Kitoko. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a sepelaki komona ba bâtiment administratif nyonso ya Égypte kotongama na ville Oyo ya Sikandeti ba ministère siège ya parlement mosquée moko ya monene sans oublier église catholique moko orthodoxe. C'est déjà terminé pendant 3 ans. ظهرت ملامح العاصمة التي تستقبل قريبا العاملين بالوزارات ومجلس الوزراء ومجلس النواب. La nouvelle capitale administrative sera capable tout tôt possible de recevoir des employés et parlementaires de différents ministères. كما استقبلت في الأعوام الماضية طلبة الجامعات الدولية. Et lors des dernières années, on a réussi à commencer à recevoir les étudiants et les élèves de différentes universités. والمدارس ورواد دور العبادة. Les lycées et les instituts pour la prière à l'intérieur. لإقامة الشعائر الدينية. Les prières. A profitaki na occasion Oyo pour na ko visiter pyramide ya pharaon pe ba monument ya Sphinx ya histoire ya Afrique. C'est bien français, japonais, égyptien, et chercher quelque chose. C'est qu'il est dans les pyramides. Bas encore, il y a un jour.
ezalaki ba 15h nde président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki vol na ye pona kozonga na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo. Kinshasa et l'équipe partout. Grogne na ministère ya agriculture ba fonctionnaire ya l'état ba sengise eloko moko bakanga ministre Guy Mikulu. Bolanda ba détail na reportage oyo ya Miti Mafuta. Yindi na ndenge ya kosakana te lelo na ministère ya développement rural esika nini ba fonctionnaire pe ba agent bazali kosenga arrestation pure et simple ya Guy Mikulu Pombo, ministre sortant ya développement rural. Et sengeli boyeba que ba service ebele eliyei ko changer comme ba régie pe comme na ba forme mususu selon la loi. Kasi Guy Mikulu Pombo au-delà ya ba détournement ba agent pe ba fonctionnaire bazali ko reprocher ko koti sa liste ya ba ndeko na ya famille, ba ndeko na ya ba parti politique pe ba relation na ye na ba service batu o baza na rien à voir na musala o esala na développement rural. Mais entre-temps, ba fils maison bana ya ndaku bango moko bazali ko nyokwama. Tangu ba groupe intersyndical ezali ko manifester bokolo ya lelo nzoka ne na nzela moko ya ba conseil stratégique ya président de la République Vidie Chimanga bane koleka akiti po s'enquérir na situation azwaki pe temps ya ko calmer bandeko oyo bandeko réclamer kaka batwa na bango. Bon bandeko toyo kana muke. Calmez-vous s'il vous plaît. Alors kaka ndenge bomoni tozalaki koleka tomoni situation na bino na ba revendication na bino. Tokutani na bandeko ba responsable ya ba syndicat na bino. Oyo balakisi biso memo adressé na mokonzi ya mboka. Toyoki, tolandi. Tozomona que eza na sens. Mais eza na responsabilité na ngaite na bisote ya kozwa décision lelo. Mais loko toyi ko sala que tozala assurer que nyoso ba revendication na bino nyoso et kokoma tie pa ya mokonzi ya mboka. Et nayebi que l'essentiel pour naye et kozala que le droit soit dit car c'est l'état de droit et que l'intérêt du peuple soit préservé. Donc vous allez rassurer que nyoso yo et kokoma et si il faut et koma. Merci Nabino et tomoni que ba manifestation ezo salema. L'essentiel c'est pour attirer attention. Boye bah déjà que attention ils a déjà attiré. Ça ne sert plus à rien. Il y a que ça là ba nungu nungu, ba policier ba longwa, binope bo vanda kimia, torozala na ba échange na ba directeur na ba responsable syndicaliste na bino et on va suivre ça à la loupe. À chaque pas toye ba esika eza kokoma. Donc bola la pongi ya ba bébé. Soki kala mbongo ya leta zaki elengi pe sukali mikolo yo mbongo ya leta ezali kopesa ba convocation na limité 4e ri pe epai ya inspecteur général ya finance, c'est-à-dire tango za kosala musala leta lelo yebela Kinshasa elengi partout. Beltexco azali ko continuer ko servir ba congolais ndenge longo bani ba adresse et si bani ko sombela ba produit Beltexco yango nde bazali ko expliquer na reportage oyo. Esika ko somba ezali partout. Tozana wenza matete. Oye pa distributeur na biso ba bengi papa Zixé Ramat. Oye na wenza rond-point ngaba. Tozali na maman ba bengi la réponse de Dieu. Oye siko na wenza matadi kibala. Et pas ya magasin na somo Beltexco ezali. Oye siko na wenza ipen okukuta mama Konde azana ali distributeur à Beltexco. Oye siko na wenza Delfo magasin na biso ezali na kata wenza Delfo na wenza ya pompage kuna magasin na biso ya Beltexco ezali. Oye na wenza ya bandala babenga wenza mula okomona magasin na biso ya Beltexco ezali wana. Ba distributeur ya Beltexco bali na Avenue Sport na wenza Gambela. Oye siko na zanda munene ezali na magasin ya Beltexco ezali en face ya Olela na wenza ya Liberté. Ozali na distributeur na biso moko kuna comme na yesele muka ezali côté na mabata ya Kandunda. En tout cas Beltexco vraiment mosungi ya mboka moko te na terrain Kinshasa et l'équipe partout.
KNB News, tu sais que nous allons première chaîne na République démocratique du Congo, pe na monde entier. Oyo e kobanda ko diviser nyonso na lingala, c'est-à-dire information en continu na lingala, pe ba émission na bino ndenge na ndenge oyo ezali ko continuer ko salema na lingala. Mokolo ya lelo bolanda extrait ya émission Bonzambe héritier Lukoji oyo ayambi bongo évangéliste Amise Ngoma pe bolanda ndenge nini émission Maboke et kobanda ko salema na KNB News oyo esika ba artiste comédien nyonso ba kobanda ko s'exprimer na micro ya Rose Okito. Kuna tozalaki plus na ba sœur au bazali mon mikolo na biso. Mais la génération na biso on pouvait se faire on se permettait de faire tout. Moi aussi manayo motolo ya moi ndeko mwasi pour la zone on le roi le kumu. Voilà. Ce que ça les monter au salaire moto bi malokola yuma moko boy. Yango s'il faut que na posimba aussi mais puis il y a ma pratique moi mike o ezala ke on éviter soki bando msuti lo basala ngo zwa lokolo mutu tsana ngata zelo na kata kadena kanga mona au makasi yo moi bon on a fait ça to sala pe bablo mo peut-être boyer pe rendez-vous ya veiller mais yo peut se permettre au toucher na un déco mais ça est quand même bon mona il y a un introduit premier baptême mais ça y penza puisque une école aux obunda na yo moni mama patiki musuna nzumo yibi na yo pe batiki le pe mbongo bo surtout côté mbongo na Minerval penza pe ya pe ya pe côté mbongo na Minerval koko ça ba pesi basingi $10 yo ke na 15 ok na 20 tout ça. Non, en tout cas, non. Ce n'est pas tard pour la bande de Bazolanda Bisso. Nous sommes tous dans la vie où ils ont ces personnes. Mais ça a qui cité. Aux autres, nous savons surtout le jeune. Et na makambo ezangatina. Tu peux laisser. Ce n'est pas tard pour la bande de Bazolanda Bisso. Nous sommes tous dans la vie où ils ont ces personnes. Mais ça a qui cité. Aux autres, nous savons surtout le jeune. Bonjour na bafan nanga nyonso. J'espère que ndebo moninga sous bokamwe te parce que za musala naza artiste et comédienne quand ndebo yebi. Voilà pourquoi nazo ça la peine na bafan nanga nyonso. Ba o nyonso bolinganga Rose Okito. Je suis aussi journaliste. Balobi désormais bolanda ngai émission Maboke sur KNB News. Balobi émission on epé sabino makambo bien. Balobi émission ne memela bino bato babunga. Bato bo se posa ba question ba kufa to babala to basali babi awande siko boyeba na Maboke balobi émission na bino Maboke émission moko oyo eyeli bino ba surprise ebele tellement beaucoup de surprises. Voilà pourquoi na ko annoncer bino boza toujours branché et connecté na KNB News balobi émission Maboke désormais. Merci beaucoup pe na bato ba juju ba information ya pesa pe mninga hein. Donc yebisa e peut-être na WhatsApp koma babi bandit. Babi déjà Maboke bandit na KNB News babi et bandit déjà merci na bino nyonso bye. Est-ce que pasteur a connu que na basimi balé selon la Bible topé selon la religion na bango ezali question oyo tomituni na KNB bolanda ba détail na reportage ya Benet Congolo na Hervé Zaka. Tokoma komona ba pasteur kobala basimi balé topé ebeli surtout ba oyo bazalaka na ba pays étranger okomona kuna azana mwasi awa pe azana mwasi mususu yango tosolaki na population pe na mosali ya Nzambe moko pona koyeba soki pasteur akoki kozala na deux femmes. Bon pona nga eta normal tie babalaka mbala moko tiliwa omonelo kwa na alliance balata ngomba mo tant bazo ko honorer atoki ko bala deux fois ko honorer le sunde ba honorer ki wana ti libala ezala mbala moko pona nyonso ba pasteur oyo bakena obala basimi balé misatu eza ba posa nzoto mtisala bana yande moka tout compé na yo oza na fiancé na yo oke libala ndo kenda ko filmer omoni su mususu oke olingi est-ce que olingi nde mondo olinga mwasi na olingi nde moko te
ya ndenge mona bapaster pasteur akoki kobala basi mibale te pasteur so basi mibale fo kobimisa libanda ya église tout comme kaka pasteur mosusu baza na kati église bazosentaka baolinga bafille basangango mpe ezokema be makasi pasteur fo azala mwasi na ye moko ntango alinga maa pasteur fo boma mpe misu te olinga so otala susu sœur Angèle ou bien sœur Chantal jamais esala matin ekotika osala matin. En tout cas, pour Nangai, ils ont vraiment malamu te. Ils ont bien te pour Nanini, aza musali anzambi. Aza mutu moko, aza ndena temps ebele ya kotanga Bible pour ala kisabiso makambu ndenge mukilezo tambola. Siko soka aza na basi mibale. Moi si wana kuna aza na problème, moi aza na problème. Yebisanga kuzwa temps nini ya kosimba Bible pour ate ya biso ou bien asosola bien pour na kolakisa biso bo tozobunga nzela yango na pona ngai pasteur pinza pona ngai na monika akutuzalaka na mwasi moko exemple malamu pinza pasteur malamu akuzalaka na mwasi moko batebele bazala baonde ba commerçant bakende ndele ba église po bakende koluka mbongo bazombenga ba pasteur baza pinza mingi te na kati ya Kinshasa obe abasali nzambe nzambe pinza kuna bango baza mingi te bazaka ba koyi balati ba poso meme eza normal te. Eza mabe parce que Bible lobi 1 plus 1 est égal à 1. So pasteur abasi basi ni balé c'est kaza sur nzambe te. Kona Bible eza bien te. Nzamba cha mwasi mpe mobali moko. So comme na basi ni balé eza mabe atobali bango balé également place moko eza mabe makasi. Wana c'est que fubotu na pasteur na bese ka yebi o ya sali moko. C'est que na simaye so eza na makamushe bomba mia. Mabeza basi mibale est-ce que so chebo na est-ce que ba yoka parce que basi mobali mo tala ka ya mabe yo mo calculer basi mibale mobali moko c'est à mabe makasi ya lokola yo mobali moko ba mwasi moko asu mibale mibale fansi ba ndako mo est-ce que mibale ba bunda te bon betonga mususu olandi ba religion mususu ba religion ko olanda raté c'est ba religion mo mabe makasi. Parce que ndenge Bible lobi basali mwasi na mobali moko. Là basali mwasi na mobali moko fallait te former corps de Christ. Mais ce que mobali akomba la basi mibale to basi misatu en tout cas na Bible vraiment na en contacté. En tout cas esimbate vraiment ata mokie bien aimé esimbate. To banga nzambe makasi. Ngo mona tanga suka bali basala makama be. Ata suka abiento kala te fimbo nzambe zoya. Nzambe vraiment telemi. Parce que batebele baweli biloka mokili baboyi nzambe apesi nzambe mokongo moto aza na nzambe falo ba vérité na lobi mutu moko te nzambe abenga so tali na kati ya Bible eza na basala nzambe o nzambe abenga babala mwasi moko babala basi mibale te lobaki mwasi bozalaki na ye akufi après otikali nde wana sikopo otikala moko te obali mwasi mosusu mais obala basi mibale en tout cas eza mabe makasi. Parce que exemple pour yeba est-ce que moi si mon akobala mibala ti banda mo ba bunda te boki bino moko kasi tokoloba que malgré na ba religion misusu kobala basi mibale to ebele eza nango permis mais esengeli koyeba que pasteur akoki kozala na basi mibale te wana ezali loi ya ba vrai chrétien Kinshasa et qui partout. Balia ngando basepela mokolo ngando alie mutu ekomi milelo Cameroun balongwe baleli bolanda ba détail na reportage oyo ya Nathan Siata. Ballions indotable ya Martin Tungumpile bazalaki kilote face ya Ballions d'Atlas ya Maroc. Cameroun bakobeta final te ya CHAN na mabele na bango moko babetamaki fimbu na demi-finale na 4-0 na Ballions de l'Atlas ya Maroc. 2 buts ezalaki inscrit na première mi-temps na nzela ya Souflane Boulfini ezalaki na nzela ya coup franc pe Souflane Raimi nde ayi kotia doublé mosusu na 70e minute na contre-attaque moko avant que Mohamed Ali Bemamer aya kobebisa masolo na fin ya rencontre. Cameroun a disputé match à 3e place le 5 février na stade ya Japon na Douala. Pe bakobeta match wana contre Guinée
oyo akweyaki na batirobi na demi-finale face na équipe ya Mali. Pe ba Malien ba ko affronter na tour na bango équipe ya Maroc oyo azali tenant du titre le 7 février ekoyinda mabe. Stade, il reste simplement. Tokomina suka ya édition na bino magazine KNB News. Tolobi KNB News ezali chaîne ya liboso oyo esalami na monde entier. Pe na République démocratique du Congo oyo ekobanda to ezali kopesa bino ba information en continu kaka na lingala. Nano salamate ezali innovation. Et puis ba bisinga ke bozo ko sepela makasi na retour ya Grand Lion na télévision. Ezali musala biso topona, ezali otolinga ko sala, ezali pe bolingo oyo biso tozakanango na bino o batu bolandaka biso. Na sepeli mingi parce que bozali kotika la fidèle na équipe soudée. Ya KNB oyo ekumbamaki na supervision na Tasiata pe na régie. Tozalaki bon na papa Timothée KMB na sima ya caméra. Tozalaki na Hervé Zaka pe Alpha Molenda. Botika la fidèle pe amoureux surtout ya KNB News. Mais boy ba pe loko moko. Posa nanga ya ka moko. Posa nanga ya mibalete. Tokuta lobby. Magazine, Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banaki no.